Ngo tambola na mwana na Congo mokili mobimbo zoko yenga par-ci par-là oza ko zongo oza ko kota na mwana ko tamusa e mwana na za mabundi moko tango na otala ngo ndie dédé accroche corps pona bino ba o senta ka bino bo bota kala bandaka ba papa na mama na bino bala mi balé misatu menga na obala na ozana ndaku nanga na bandisko ko bota po ane pe nano na mwa muki. Parce que moi si oh ma koloba baguette. Moi si oh yo ma belle manzombo. Grâce langubu mama. Oka so na Congo Brazzaville. Yango yo boma mutukuna na mboka na. Ba benga na yo. Po yo obota ba senta yoti. Mais Karine Mokonda obota obala. Pour asala makamne toujours pour l'accès bateke non, je suis la meilleure. Oh. Na ba lelo na répond pour na tout compte ba Facebook ba tout. Ba musu ba tinitine nga botana na mutu zo ba boyo. Na bidose ba bazela ko bota Karine Mokondi. Yaya. Elle comme course pouvoir te. Toki a pemba te mbang te poto bike o. Ndeta na 2020 na fin du monde. Karine elle est née d'une famille chrétienne. Maman Charlotte, c'est une maman qui prie beaucoup. C'est normal. Moi, je suis santé, il faut balayer, azala honorer, total na ba YouTube et puis biso ba chato ça et la ngoma kele. Ba complexé. Karine Mokonda beta acoustique mémorial, ata moi si moto ko longolango. Yaya. Ba chita belé ba chita na mboko pena boko sala boko longola loko Karine te. Poni Karine le carabino boba ningane pe basi na koyemba. Sur la mama site, ce total mama site c'est 001. Donc tous en number 1 Mokonja bas, il y a 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague télé loi sur le biso marambead. Victoria télévision, Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mamna na ndenge na. Donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo. Pour ba news à l'élo. Donc le pétrolier de Dallas, Toyoka Yoka, Baloba Loba, JB Kumaluta le pétrolier, à Elbiso Victoria TV. Donc à Luta continue, Victoria Certa, Amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a Bino Sida Bilé l'a confirmé, Nana Roboya. Donc ils sont tous s'abonner massivement. Dans une idéologie européenne, Botondana. Bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. Sida Bilele na ndenga ilusa. Victoria Certa. Amen. Voilà, tenez-vous prêts, je suis là, j'ai mis Maïbel et le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Hein? Donc, Alina Messana Koloba, merci parce que vous avez s'abonner massivement, vous avez aimé, vous avez partagé l'émission et ça rend mon plaisir. Vous manquez un mois mingi, hein? Parce qu'à part Moussala, peut-être comme tout ça, là, il y a un mois absence, il y a 2 ou 3 jours comme ça. Mais je suis là pour une semaine qui Moussala de Benganga, Sobino Naza, elle à côté. Alors, merci beaucoup. Na la Chine, la Chine, merci pour le soutien à Bino, la membre, la autorité, merci. Maman Belgique de Yaya 2. Maman Belgique de Yaya 2. Merci maman chérie, hein? Donc merci beaucoup, merci à Revette Mbia, la japonaise depuis Londres, babi maman, mamie die depuis l'Anvers. C'est ma maman de cœur. Et aussi, merci beaucoup à maman Solange. Maman Solange, la présidente, merci beaucoup. Maman Liliane depuis quelque part. Et aussi, merci maman depuis Rennes. Maman Lingaku donc, depuis Rennes, je salue maman. Bien on s'est retrouvés. Et merci beaucoup. Nous vivons l'époque de Nelly Moucheni. Nelly Moucheni, la présidente. Gros bisous depuis Londres. Et aussi, merci beaucoup à Ado Senga Maître Sengi Kingasen, toujours depuis la Suisse. Bala 1m95, il y a Paul Ventour et Mafou, le papa de nous a dit Pembe! Il a dit ma bille, mon belle. Na Paris, mon grand frère, bah tout le engagement, il belle. Moi, Mingi Blaise le Waba, depuis les États-Unis, il y a eu depuis Chicago, il y a eu
Willy ma vie, t'as besoin belé tant que dédicace à Batouboé et ça la que ça soutient apport na bango ba pet sarabiso na bolingo voilà tous donc c'est la bango ascenseur la remerciement et dérange rabinoté abino total rabiso maman Belgique 4 merci pour la 2000 unités na lela qui na sepelé nango fort c'est fait makasi et merci encore une fois na Mikolo Babi le club des gros bébés de la presse congolaise hein, les clubs de gros bébés de la presse congolaise boza mwa belé na lingi bino mwa mingi bosala on une élection bo luka président ou présidente et ça la nga bien gros bébé to c'est le club la bi hey Nzambe ah bon la baronne hey. Et c'est bien, voilà, la baronne, Karine Mokondi, Babi, devant ya Koustiti, le mois Simon, encore relevant, quoi. Basi, ba belle, ba chanteuse, mais moi, donc, encore osé. Oh, mécanique. Oh, mécanique. Vraiment, le long, na yena makamako très chers téléspectateurs. Merci, na l'heure, de ma caméra. Et puis, merci, na la salle de na montage. Merci, na la fan, tout le rangement, ibele, bo vanda, pour nazana makamba koloba. Le 30 juin, c'était l'indépendance, donc c'est 60 ans. C'est vrai, 60 ans, ils ont âge, moi, na sa coli, a commis responsable, ce qui nous a appelé ma botte, a commis parent, de âge, moi, il y a maturité. Les gens ou alors les Congolais se posent des questions, est-ce que Tozwa Penda Lipanda par rapport à 60 ans, les lots, to commis nango, il y a encore de couac, il y a encore des choses qui ne marchent pas encore. Il y a les pétroliers de Dallas, les boss de cette chaîne, JB Koumalou Tabi. Ah! Mais la France, le pays moussou, pas indépendance, pas bon, ça ils ont plus de 300 ans. Et belé. Il y a Congo 60 ans, tout le monde est belé parce qu'on ne voit rien. Mais c'est avec les temps. Na ba kondi ya bien auto senga la nzambe asunga biso le to na président Félix Tshisekedi Tshilombo mais to senga la nzambe atile batu moka malamu totu na epuka kama moko malamu pour que mboka wa Congo et qu'il est toujours liboso te chers téléspectateurs tozana ba richesse même kama belé na biso oboye. Remarquez qu'à la place moi boboka ka ma ya tomate ka bomoka pas ebimisi ba makasa tomate. Makasa tomate on a éco-traité en hémorroïdes. Makasa tomate wana okozwa ngo o benga ni o fini ngo ti mafuta mbila pona ba kosu. Donc automatiquement est traité ma bébélé. Car la terre na biso c'est tellement fertile que toza ba richesse tellement bébélé. Mais to se retrouve raté parce que nous avons des dirigeants au balinga biso te ba leur koso ya mbongo. A comme wana d'abord ma famille ngana voix mananu ta ko tika mutela mokili. Mais na lisungi ya nzambe ndeto ko moto sambela parce que corona oyo ceux kaka ndeba tout ba kufi libanda mboka ceux ka ekana RDC donc on tika la pena mokie mais nzambe na bolingo te malinga Congo a batela biso. A batela biso déjà joyeuse fête na bino tout ba congolais tout ba libanda a to changer na nationalité mais d'origine congolaise. Bonne fête na bino de l'indépendance. 60 ans, voyons voir, makam omokonza mboka lobby, total ndenza makosungae et salama, toi na état de droit, et sala, état de droit et kamba, état de droit et sepeli sabatu. Siko ngana mitunaka, ndenga na zabo na apena congolaise boye. Ayena kena nga soki poto soki pe wapi kamata lata drapeau ya Gabon. Pour na comme le quoi qui ngande gabonaise. Oh mais non, même nzamba likolo sepe ananga te. Nzamba likolo sepe ananga ite. Même tout le monde a football at. Na football les arandeni so bat dans la club. Mais s'il faut représenter le pays, au moins appelé Lionel Messi à Kena mboka la bango, ko betela compte mboka la bango. Donc malgré na club songolo paka la ménage zali nationalité na ngezali. Naza d'origine mboka tel. Dans le bango, je suis fière d'être congolaise. Et nous avons merci à la congolaise. Et nous sommes trop libre comme je veux, je fais ce que je veux dans mon pays. Nous sommes très à l'aise. Parce que moi, si ma koloba baguette. Moi, si ma belle man zombo.
grâce Langubu mama oka so na Congo Brazzaville yango yo boma mutukuna na mboka na babenga na yo nous na mona na mwasi mu pete ayoka asila na esoni donc on envie no Karine Mokonzi à tel point que le bit tenga pela mitaka congolaise d'en face mais tout le maman pas bien so ka botoko pela congola ngambu to linga peto yeba parce que oza ya mboka no mais olobela ka mboka no te osela ka mboka no makele te ka kolobela ka mboka baningo ka soni te mama et pour la type drapeau ma belle man jobe ki titina mutolu ya isaka bateau basimba ngo pe moi bien pour alire de kende la comme on a ba genou ya des problèmes c'est comme le ba genou ba salo chirurgie to suka la ngwa faut to kata la ngona kata to sa nento sala to no tonga yo tonga zongela origine mboka la yo sala moi le kumu ya Congo Brazzaville pour bango peut-être batala ka bongo sala bango mo na babita mo se complexé alingaka se comparer na Karine Mokonzi yango na bitenga bifuna ko mara congolaise ya RDC pour na se comparer na bien yoka soni et puis au poster on peut na Facebook andoki grâce Langubu wandoki ya zongi l'origine mboka na yo et puis conseil na pesa yo ndengo tambola na mwana na Congo mokili mobimbo zoko yenga par-ci par-là oza ko zongo oza ko kota na mwana ko tamusa mwana na za mabundi moko tango na otala ngo ndé dédé accroche corps pona poto mabundi koto kwa mtu kibeka lokwa mtaboma biloko na poto c'est très dangereux na Congo na koko ndima un problème ya azana malnutrition to comprendre mais na poto mona ko na malnutrition na poto mona ko na santa bongo mama sele ba poto ya bien matama we vimbi koto ekokana o ezali kota likolo aw ekokana po ota mole mena oluka forme ya mwana na omona te ngalo banga matière des enfants bosala do makele te bosala do makele te pe bato musuba mabota na bango mais ba ozela ne autant important parce que mususa mona ke non magene na zabo na kolinga na sa sonya famille na ngate po yo obota ba senta yoti mais Karine Mokonzi obota obala pour asala makamne toujours pour l'accès que non je suis la meilleure bino ba o senta ka bino bo obota kala bandaka ba papa na maman na bino bala mi balé mi satu mais ngana obala na ozana ndaku nanga na bandisko ko bota pour ane pe nano na mwa muki azu pe no ménopause te peu comme nous moi chantage moi comme ça là on se simbi téléphone na bana mi je suis maman de filles de moi quand je suis maman de bana mi balé je suis maman de maman et bon ya banane tant que non ko pas se robota na simbi la likolo biso mona ka biso ka ba infirmière na ba docteur ndi ba botsa ka so mo biko no o sala remplacer la terre o tout ça ka mi be ko nzambi biso ni nakati po to envier e ba envier mtu na robota yala telanga aliasa kilo mama babotelanga mwana na lolendo na zemi na liboko langa tala aliasa munene na fier babalanga yango ndi na boti e ya ko sente yango ndinga ndoleka na tv na tutela ngo tolo no lobate no c'est pas qu'elle était no vona pena ni ba senta ngai na ba lelo na report pour na tout en compte ba Facebook abatu ba musu batnitnel nga botana na mutozo ba boyo na bido senge bat bazela ko bota Karine Mokonzi yaya elle comme course au pouvoir te toki apemba te mbangu te poto bike ndete abe na 2020 na fin du monde te liwande za suka ya mutu so mutu kufi c'est la fin pour toi tu es parti au commence la suko ngonga rebeta. C'est ça la fin pour toi. Mais sérieux, hein? Ah ben sérieux. Nous, quand tu as fait du monde les araignées, tu vas dire tout ce que tu m'as dit, tu communiques un espace, tu comme au tamboula, tu vas dire soyez éteint. Tala, nanga on a boti. Nanga on a boti, tu sais, il est juste au koufa. Ne pas écouter la moine. Atka leur fait leur féline. Na sama bele kula elo ba pete ko nonga la tikele momo na Kinshasa
nakotana bato mosusu mpe ya sika mosusu toyebana mpe te tokosa mpe camarade mo mpe ya sika. Dans la matière des enfants, c'est Dieu qui donne des enfants. Et puis Nathan oyo mo po lingo zwa. Soyo boy ko zwa ozwa te. Soyo boy ba ko zwa te. Déjà Karine azali muto abotami na famille moko chrétienne, maman Charlotte. En tout cas félicitations Karine na mona ekoko ekoko azana nous. Koka mona ketanga zaka jana ka mwasi kitoko koka ina téléphone na ye. Asa ba vidéo netanga ozonga et ça la kitoko moi na comme star. Moi na biso akona ba maman monde entier, ba papa monde entier, ba monde entier, ba ndeko monde entier. Et ça la bien, ba camarade du monde entier. Na CP, elle est née d'une famille chrétienne. Maman Charlotte, c'est une maman qui prie beaucoup. C'est normal. Moi, ne pas ko santé, il faut pas balayer, azala honorer, total na ba YouTube et puis biso ba chato ça et la ngoma kelele. Ba complexé. Na ministre ba ramna ba bozonga kwa kaini mokonzi ko na loba. Masu. Tu allais ko tambola. Tu sais qui mi ça tout est masu. Tu dis 4. Ce que l'on est kabola biso masu. Et le kabola biso so kana boki libanga langa masu. OK na Facebook oloki komba libanga langa na boakaki. Otindele me demande d'amis so ka ndimi comme na messenger. Na sepela kana yo boy na boy ngapela banda ko boaka te ko boaka ngate lokwa dabo aboaka nga lokwa kainda aboaka nga yo ko boaka ngate to créer ka relation ah OK okompo liambongo na sima ka ya ngai masu. Masu songi nde muto kabola masu yo nde muto oza la base ki songi po panzanga na batu nanga na batu vana na bato liaka na bango masu bozo nga Karine e bozo nga sko kare na expliquer bini masu siko na zongi neti gros bébé ka fi no wana otinda finga nga wana finga na live na kipeta yako bano lookinga la messenger na soki na Facebook soki na wapi bano finga la messenger yo na full kisifika na tanga kombo no siko mona te ba komo chope ka na tanga kombo na ote mais yo lobeke no okotobola nga libumu na osima mitiopo na nga na bandal na ozela na sima mitiopo na nga la bandal bato so ba simba ka bango te tala ba mso ba intouchable na vie omoni neti mtoko nga na daka intouchable mutoto sala nga mabesu na tangisolo ma miso omona subola muto nyoso sala simba te. Na place on a beau maman alliance ni na sana nzambe. Alliance nga je na sana nzambe na yebi. Lo na baki na loba mutu akokate longola nga zape kende so kolala sama na yo. Na so na bato balingo yo kanga pi na yo sola penza na ba fita Karine. Na ba jaloux Karine na ba jaloux Karine na yo so na bino boyo kanga. Na so pe na famille na nga la Chine, na so na famille na nga bana membre, na so na famille na autorité. Pour ngande bomona nga boy, je n'ai même pas honte de la baki na charge na honte à monter parce que na ka internet na makola mutu te na tanga pe na mbonga mutu te famille na pe na internet ba zate ni na ba chroniqueur ni na ba ministre ni na ba famille na ba te olinga bo c'est bon linga pe bote je m'en fous na li ata 100 francs na ote. Vous comprenez? Bateau va soutenir Karine mo kondi lelo pe ba comment soutenir nga à part ça na ba fan na nga moko privé. On a banana bango depuis 2016. Moi j'ai commencé la télé depuis 2016. On a dans le monde de la télévision. Alors j'ai des fans. Oh baza ni ba na mamba ni ba motote ni ba chinois. Ba la fan nanga. Net ado senga za fan nanga. Yango na tika kete partout na kendara na ye. Aki me pemba la main électrique a fan nanga. Vous comprenez? Na kendara na ye partout. J'ai mes fans na moi on a kumbara bango likolo to okende. Eh. Bazé belé. Et ba ki si ma fan na Karine, ba na mamba ba motote ba ya. Je suis à l'aise. O kenza masala ngangolu na ndaku na nga na zanga saka semul te saka loso te. Milikite mafuta te provision te. Naza les to lukasun na mokito da posete na la ndaku na nga futa na because atambule bet na place na tshaka mutu na nga e bela ba fie ba chroniqueuse ba vala pe ba ninga ba place vanda te
Avant la monde ko mo bakabola 3 personnes bakakisa mbongo na fait ni ba futi mais nga sala ngota. Na sala ngota. Na va dans l'appartement na nga la zone na zone pe na vandi mais tellement de bafungola nga je suis comme ça. Ce que bino bato poto o bokanisa on comme si boda ba fit na nga o mutu ya masu alo ba nga nyezela bakangi sauti o mona okangisa bakangisa nga e sala nga sonité e longola ngelo ko to contre bakisela nga nde makambo e bakisela nga makambo e bakisela nga ba relation et même en place msunga mo pe na kamwa yango mo ina makamu tifo mutu moko zala na ndenga mabetu ndenga malamu pas même quelque part pour la ngala bango daki confinement et quoi Joseph tanga bimaka mama gouverneur ngasko ko bimala ngambala moko ba relation et sali pe ka pa musala open na comme pe pour na dai na makamsu na sala na comme na makamsu pe na osala open na latino na TVT parce que ça n'a pas d'importance. Je viens pas ici pour étaler ma vie. Ngana lo bango soko simbi jemima ibele. Eza na musana ngo daki na seba no solo malembe nyoso sa les simba sute. E simba ta? Oh, est-ce que simbi? Webi sanga boyo kango. E simba. Eh. E simba ta? E yo kanate. Po simbi mwana nzambe. O simbi étoile. O simbi muto abuka mabolongo na ye. Muto a pratika trop la mabosi ya ko sambela. Eh. O simbi muto matana masina matana na masikita kuna. Na malili ngala ke retraite. Moi la juste ça tongo. Na yebinde bakota jeûne et prière. Na yebinde so ikambesi matana lukanzambe nga penta melanga mimonta. Siko mutabongo yo simbe, yeska yo bika. Boyo kango. Eh. Je n'ai pas honte nenga na kota lelo na kena na confinement na IP crime. Et pesanga ba relation na ba major msuka kuna na 4. Na sala relation na ba colonel msuka kuna na 4. Na sala ni maman na ba relation. Vous comprenez? Mais tenga pour comprendre que na vie ko sala mutu bolamu eza na tina te yango na koma motema mabe yango moninga na sala su bolamu te na n'importe qui parce que j'ai vite compris que donc na koko sala bolamu na mutu te. Vous comprenez? Moi je suis gros bébé de la presse congolaise. Oh linga te tu n'as qu'à zapper, tu n'as qu'à faire quoi? J'ai des fans qui m'aiment, j'ai des fans qui me soutiennent, j'ai beaucoup de gens qui me considèrent. Pour moi, au linga tu viens, na yambio, nga o yambinga na yambio, yambinga peut-être je m'en fous, je m'en tape. Pas me dire chez toi quand même. Oh, nazwani n'y pas non. Nazwani. Surtout ba chroniqueur, ba chroniqueuse. Eh, o linga na lingio, linga peut-être va nao. Au moins là m'koni na ba kill mena yo van. Nazarana ba défenseur na dana ba charge. Naradana bato balinganga ba considéranga ba pesanga ba conseil. Neti il pas ni panologie de la presse Alain Dele, Janine Kalanga, et le nom qui nunga la TGV de la presse. Nana batu nanga balinganga. Batu nanga yo tanga j'ai mandé ni baza kaine ba tanga se dibinga skin. Moi je me dis na ma solo quand ça batu so ba quand so non te na musalo se ko yeba nonti. Des fois comme na niveau ba kangi yo. Au combat est-ce que na commandé star les tinga bela kompa na star po bakanga ngai o kayi bakanga ngai ba l'accent na TV pa kanyama o so tike no star bakangi tanga se debinga bakanga kota prison 4 jours star ken pia na makize bakanga kota so defo star pas tu aurais fait moi la mutekata moi la mu valer à kota la prison star. Jemima Ibé, le gros bébé de la presse congolaise, la giga, la femme du patron, la fille qui dérange. Joséphine de la presse congolaise, à Kota na IP cri bakangaye, bah la qui s'est porté internet plus que star. Vous comprenez? Tina lâche Neymar bakangaye star. Et Luka bakangayo. Pas monter à comme un niveau quand ce que le mot me dérange qui y a bakangayo.
so déranger dans te ba kangote. Il faut opinion ne peut déranger mutu. C'est que on continue to ba kelo comme ça mutu mutu ke na ndeni azui mbongo na pocha pesa ka te na ka sa papa na ka sa su loy ba bini wapi to ko ka te a bimsa mbongo na c'est que la pesi mbongo na l'état pour akanga ka yo asa no ki motema mabe dans la plus que ndo ka ko te poser faut amaile ne musika. Donc ce qui peut écouter parce que bon moi je suis avec sur les bancs am sorti tout temps au final ni bien. Donc mutu soka kangi so bongo c'est que pour ne mo nanu a senti que non moi non pesé moi non a pesé fort. Donc jeter dans moi non a pesé na niveau il y a faux. Il faut na écarté na limusa yo kana soute ten yo limusa nga yo nzamba jemima yo nzambe na nga po limusa nga na pesi nguya na pesi nguya ka nzambe nga ofungola ba tante landu na Londres koti nzambe ofungola ba tante ba relation partout au sentir que nzambe ofungola yo sko linga tu fenga yo nzambe nanga malgré confinement ba nini o ba génique yo kani nango festation malgré confinement ba génique pende yo kani ntaliboso fali poupa el hey mago de 2 millions et quelques en tout cas de kingwa devant pesa bato ma be 2 millions a comment niveau ndeni ya 2 millions hey on a battu ten pourquoi on a 2 millions problème deuxième personne Mumpe Fabregas maestro Fabregas festation parce que Mumpo beti bo ngonga ngoya ngoyo ya ngoyo ngonga ko benda koni ya ngoyo benda nkoni te kako pesa ka ba moto kako luka makam benda nkoni te me benda ponda mafungola makamu na yo ya musala na yo bisiki wa ba église catholique kufa fumwe yamba makabo yangi pesa na beto ya inziboda fumwe no fumwe fumwe wala sko msoti bas fumwe le ah non ba musique ezala Congo musique ezali musique festation na déplique pomba nuance parce que pour nangai pena acoustique no peno bête acoustique meilleur chanteur et banga mfabuka nani fait rigola lukeli biso ba acoustique yo Karine moko na bête acoustique mémorial ata moi si moto ko longolango yaya ba chute belé ba chute na mboko pena boko sala boko longola lokwa Karine te ponika Karina le carabino boaba ningani pe basi na koyemba ponika sala mangame le carabino boko ka passe na motema te bo sala ta mo effort pongale na abonné na comme nangano chanteuse te bino boada ba chanteuse déjà boze belé na tanga ba kombote bo sala mo loko na yo kabino pona minute boye bokeba deuxième acoustique ezoya quelque chose se prépare bokeba ba featuring ezoya na CP na Karine Mokonde parce que a posté le comme encourager innocent Baloumi une semaine après maman habiti award oyo congolais to yaki aningala ki to yebite qu'est-ce qui se passait pour que obimate parce que ngai nze mwana yo pe ba pesa en tout cas ponanga na moni loko oko ba ko boyo luminate est-ce que ça tricage parce que congolais za motema mabe il peut faire tout qui a bimate rien et soit bimia comme ndé monanga et soit bimia mona kwa akomiye des dangers et comme boy bo finir lié ben pourquoi les katana fleur d'âge naie
ana fleur d'âge na ye azomata hein aza fleur d'âge na ye vraiment franchement courage à Innocent Baloumé, Innocent Bi, tu es encore trop jeune, trop fait dans le côté, au bêta la musique nous déjà bien, on te reconnaît monde entier bah yebio et on te pour na biti à Watsonini, nous a découragé. Non, courage à toi, Innocent Baloumé, courage. C'est pas sorcier arrive hein, avec Ibraton Piana, y a les balaloyembo, y a les mbouzi. C'est pas sorcier. Jusque là, tout ça donne album T biso. Tout ça donne album T biso. Tout ça donne album T. Na lo bango. Tu as qu'à la niveau, ya ba futur, ya ba single. Mais mon koto ça l'album. Ndenge c'est pas c'est bimawana. Et ben nanzela boyo kana souté. Ibraton piano. Est-ce que ça c'est d'acoustique nanou ta? Ibrana c'est l'acoustique T. Hey, yale. So be sala c'est quoi acoustique? Leki. Mwana okoka. Okate. Na ben la bino vraiment na émission yo. Na ki po na kokoloba la mututé o, j'ai des comptes à rendre avec qui que ce soit. Na ki na répondre les fans oyo, okante de po na yo, makambo koma ki na ba live. Le quoi nani comme nani masumu tatindi yo na ozelo tobola nga libumu na bandal état de droit veka kuta na prison bon nga yo ke na nga wapi po veka kuta na prison nga bolukela nga place msibo tianga na prison na veka eza sengo po na ngai na créer maman relation mukola ko bima nga pe na ko komata mo secrétaire place moko ya ba créer akaka bon lukela nga pe na place moko na pavio côté kaka permet na veka pona créer ka nga relation yango to luka ko relation na prison makala donc ce qui pona yo kanza ke ndenga ba kanganga et ça la nga soni te je suis star tu te fais nommer la vie na il faut ba maboy comme la kayo ndenge ba ko komi oh ndenge ba ke no comme na niveau mo boy faut ba maboy comment c'est comme to yeba te oyeba te il faut ba finga yo ndebo comment ko finga na ba commentaire yo j'aime mayo maître Gims mais oui na comme na niveau kalida ka ba finga ta fille et auti su wap mais le za su bongote yo j'aime mayo mwana musala mami yo j'aime mayo kitoko na baki na ko expliquer bino pour comprendre makambo ndezo kendelela déjà bomona Karine Mokoni na matanga na président Mike Ansuluzolo Ariachou azolela ba baza kolela matanga ya Aline donc merci na bino tout boyaki pour la compatir na famille mobimaluyeye et puis jusque là ceux qui déjà corps c'est comme na Kinshasa matanga ko eleka malamu nzamba sunga ceux qui na pesi makasi to kozala wana pour que to mekape ko lela na famille luyeye en tout cas na pesi ba courage na ba tout au dans ba studio bo papa ba album na bino d'ab ça ba inspiration maramba bien enfin que musique congolaise et qui est toujours liboso. Merci beaucoup na Edingwe Motolangenge makambo ba ko salo sali na pesi merci bolo katike o kisi te o kisi te asa nya pesi nga kisi te yemo ebi makambo nya ba na nga o sala nga pe na moni pe na sepe consté sala mi bongo na sepe na mamuna yo ya edi Motolangenge aussi la terre ya edi voilà donc je vous aime je vous adore je vous amour je vous linga je vous tout vraiment je vous tout donc c'était Jemima Ibele le gros bébé de la presse congolaise la femme du patron la giga masu za musika ngako kotini nga batuti na nga mona tambola nga mona Congo baza bango beti pa beta nga ka mutu mo so makasa beta ninga na makasa te mais na mona mongo na rapena mona mongo ibola na ebo beta ibola pe na ebo kota mutu chuki oya bela bela kotio pe na ibola pe no kwei pe kakato bi na mabele na ka mongo to yibe masuwa na ka pe na mongo tant boya ka pele bien pona ka pe na mongo voilà donc
na linga bilo moi mingi merci na ba jeunesse obo vanda ka bolo ba kombo na ngala ba coin na bino na ke bo ta l'émission oyo boko tonga na tala ka ba statut na mtu même bo tala ba statut na nga ata na silence na ba ke bo tala ka ba statut na nga bo vanda ba ko ba comme ça ba kibo finga nga merci bo finga nga merci na star na bino Jemima Ibele gros de la presse congolaise ce nga la charge à Karine naza boya te que non o luka ndeni ko influencer o benga boss nanga place na utana boss nanga boye bité boss nanga zaka no fan nanga te wana osala ba chaîne mususu na osala ba Pointi Coin ba EHP Media ba Top Media TV ya Tadingala pa ta pas te utana na utana boss nanga na utana Congo Victor te utana place musika ya te que yo oba no komela boss nanga ne Jemima sala makambo na chaîne na yo omona te que na comme ça chaîne on ya caché na Karine posani asani be mamnga sala Congo Victoria la chaîne nga na sa chaîne te nazawa naza awa la Congo Victoria na mema mokumba nazawa superviseur nazawa c'est toute une équipe au de travail à toi, na Jemima groupe de la presse, superviseur, toi, là, Darcel, ils étaient que cordon, toi, là, Guissolo, il était que caméraman, toi, là, Djoubek était que journaliste, toi, travailler. C'est toute une équipe. Oh, pour il na yo, basani, babango. So, bang, so, toi, na Congo, mais on so, na te péré, au Québec, on la poto. Non, tant à commenter pour d'après na habité quoi. Voilà la personne merci mingi. Na sina ba ko donner bande muto a moni ko émission té à Longwa. J'ai parlé. Merci. Na ba défenseur, na ba bana membre, na ba charge, na lingabino mingi c'est la famille. Yvette Kalombo mami, je t'aime beaucoup. Nous sommes la famille Angelica Madeleine na madame. Notre maman, tous à la famille, Karine Mokondi, la baronne impératrice signorita, et donc, bakombo tout, c'est Karine Mokondi, aoning sa bango tout bakota mayo, changer bango bakote office, akomane boye, akomane bongo, bien pour comme bongo et ça, bien. Ata bufinga Karine, batu akabela bino. Boli apeka na sima mbonga Karine pour mutana alinga Karine te akabelo ka pour fingi Karine c'est que oli apeka na komba Karine donc boy timba so da star ko le bla pe Karine te ko finga pe Karine te ko le pe malama Karine te ko pe mabia Karine te wala seki na linga kete mutu balinga te batanga communauté mutu ba yina ntanga communauté point netinga na penso batum so ni ntanga communauté te c'est que na yina bango tim ko na kota mabele mais autant à comment tu offres un toit d'oïna monto. Il n'a été au lingake pour quand tu vas vie, na ba miniature, na ba commentaire, na ba titre, ba là et quand tu vas vie, na fait mon foutu ba c'est au linga monto na. Voilà, je vous quitte, je vous dis au revoir. C'était Jemima Ibele, le groupe de la poste congolaise. Encore une fois merci à mon boss JB Koumolt, le vrai pétrolier de Dallas pour la confiance. Pour na tout au salaire pour na bis ça absolument plaisir. Merci beaucoup à Willy Mavite les coffres forts et si merci beaucoup à Adosé à maître Sengi depuis la Suisse. Un maître 95 le mobile moko ya mbinga ya Pemba et aussi merci beaucoup à Paul Leventouré. Merci à Jordan Mosindu. Babi Jordan Mosindu mon thème ya Yves du Squared. Papa maman là Joe Yves, mon nom comme il faut comprendre bien, Joe Yves, bongo. Voilà donc Jordan Mosindu, hein, donc maman là, Bogart la biso quoi, mon thème Yves du Squared, na côté ba Suède. Et aussi merci, maintenant pour l'inga Jemima Ibele, bana membre, maman Yvette Mbia, mamie Dai qui maman Belgique 2, maman Belgique 4, maman Solange, maman Liliane, maman Kabibi Mwamba, maman Babarita Mukulu boza ebele na Dubaï ba fan nanga, na ngabino mingi na Turquie, na Grèce, a Fifi ma bobi diminuer bassin, niveau bassin de yela wana a Fifi, c'est très scandaleux, c'est très scandaleux. Mais c'est ça qu'on est là sur toute la presse pour la perte de Charlie Balaka. Non, le blâme Charlie, mais il faut la zone préciser ma délai avant Naya. On se retrouve prochainement. Là, merci pour l'image. Darcel, merci pour le montage. On se retrouve prochainement. Il faut que on se retrouve prochainement. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Bye bye. Sur le site, c'est 001.
Donc tous en number 1 mokonza bas il y a 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas blague de loi sur le biso makambe Victoria Télévision Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mamna ona ndenge nango. Donc total la Victoria TV na ndenga indusa na ndenga makambo potozo ba news alelo. Donc le pétrolier de Dallas Toyoka Yoka Baloba Loba JB Kumaluta le pétrolier à Elbiso Victoria TV. Donc à l'outa continue Victoria Certa Amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV où il y a les boss, les patrons JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'habiller la confirmer nana roboya. Donc biso tout s'abonner massivement. Dans une idéologie ba européen botondana. Bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. C'est d'habiller la nenga indusa Victoria Certa Amen.